Batonga basali nini? Non, alobi ke bango baza ba mpe bato ba deux fois deux fois. Ferre ye moko aza moto ba deux fois deux fois. Mark House kuta abomaka bana na ye mpona makambo ya musique wana. Donc voilà. Mo te, aloba makambo oyo ye moko amaîtrise te. Aza boye, alobaka anomela, anosenza makila ti makila ekenda esila. Pourquoi fala kufa ti soki Ferre abandaki koutiliser ye? Mais Vasco Mabiala kozala na vie te, fala kufa ti, fala kufa. Oyo mela bamayobike na sanza bamakila. Mais quand tu viens à la télé, booloba makambo, bookanisaka bonuire Ferre. O bonuire Ferre te, davantage bozofaire repousser sous Ferre makasi, bokomisa Ferre makasi. Ferre oyo répondre te, to mpe bacommunicateur artiste Ferre bakoya korépondre bino te, mpo tokopesa bango crédit te. Kodésinformer. Mais oui, aosala mpo moto asali sortie médiatique, moto afai na palin, asalaka lisusu baémission te, abimi ya lokola Ferre ndenge abeti baconcert, asali no sortie médiatique te. Ntango akobima, opose sikoyo question bongo, sortie médiatique ya Ferre. Ye Ye aza journal baboye, loba boye, Héritier Ibula, excuse ngai, Héritier Ibula, journaliste et youtubeur Charlie Prince. Neni omarteler, ozoinsiste kaka journaliste? Kala journaliste et youtubeur akima télévision locale. Akima? Akima ti. Oh. Oh, ya préféré asali nde chaîne? Apréféra te, akima. Amoni ke salaire azozwa na bachaîne ya télévision aolekisa temps. De préférence na kotia esprit na chaîne YouTube na nga. Poso nakoti 1000, nafuti pala 500 500, apesi jeune oyo baotravaille ne wana, oyo bazalaka nde na même chaîne. Bango mibale mpe bakima, bango mibale bakima. Ye wana kombo wana otangi yango wana, Jimmy nani, anosala émission ya badanseuse boye neti ye kutu na chaîne na bango wana, kosalaka émission ya badanseuse wana te. Na chaîne wana fo bafandelaka komba Ferre, akoyamba badanseuse, bafali ya barobino, akoyamba bango ti. Analyse. Kasi ye moto ayambaka yo, yosolo bilongo longo, eza sortie médiatique te. Solo mo soki Ferre asengaki à chacun 2500 $, mais na minti Héritier Ibula paa na poto. Très bien. Po eza makambo mbongo te. Mbongo Ferre asenganga par rapport ani? Po mbongo Ferre aza nango, yango nga na nango te. Nga na débrouiller na oluka ti 2000 wana, mo teke ekopesa mpe mare abandi mo activité moko boye. Na biso vérité atonto elongaka, eza clair. 2000 wana, batika koloba ke Ferre asengaki bato mbongo. Ferre atikali kosenga motu mbongo te. So Ferre atikali kosenga motu mbongo, koma motu lokola Gouffre Gola akotika na Kinshasa, Héritier Ibula akotika, Fiston Fapa na Kinshasa, tokozanga ba 2500 $. To mpe na bato nakobenga ya na nga ya Bwino Lubika, mbongo propre. Ye eye nakobenga mpe Adrisha motomètre, eye nabengi vie na nga Sims na restaurant 5 étoiles, vie ya neni awa mafo de lokolo ekweya ekwei. Patrik Etimi Jogo, moto aobeta yango pampan, eye mpe mbala moko Ibula azwa akende na na bato ebeye, baFrançois Kabund, baclem Blessing osantima, mbongo ya passeport mpe ebimi pa passeport expiré. Mais là ebi nayesi ba passeport ebimi te, eza koexpire la, ebimi pa na ke mpe papa 2 jours na zongo. Bavie na biso kovo mambweni 5 étoiles bazali. Na azomene moninga. Bon, moi te, fala aza kao. Fala kao? Oh, fala aza kao ti. Ah. Moto azwa batrophée, azwi badisque d'or certifié. Disque d'or ya wapi? Certifié. Bino nde bato bolingo botyela maki. Yo mateke disque, mama, disque d'or yango eza boye, mame mame. Yo mona ata bango balobela yango. Balobela yango te? Eh, balobela yango wapi? Ke bazwi déjà. Bazwi yango wapi? Bazwi yango na fonction nini? Balobi ke azwi disque d'or wana, ateki plus hors France. Na kati ya France te. Oza produit na France, producteur azalaka na France, oza mpe aime nde toyokaka, oza international, moteki hors France ebele. Tosala bavérification, toluka ti makambo ya disque d'or. Bafali tolinga suki kolobela yango te, mpo mal à la tête. Amema ye wapi? À part Vasco Mabiala kofanda pembe na Ferre, depuis alongwa pembe na Ferre, yebisanga afaire propulser musicien neti nani? Bandeko wana mpe ntango bayaka kopose bango baquestion, bazongisaka mpe bango ti soki Vasco Mabiala so azalaka pembe na Ferre te, na ndenge kaka Vasco azaleli na alingo ayeba ye, aza na bien te na bomoto bo aza. Je te dis, aza na bien te. Abien te. Abien te, elongo molili, abien te. Elongo molili. Elongo molili ya makasi, aza bien te. So basi mo basalaka so, so nazalaki mwasi Vasco Mabiala, koleka na nzela na nga te, nakolinga te mobala kele bongo. Ah. Je te dis franchement. Oh, abien te ata moke. Amabe bo Canada se. Yo mona te mutu na Canada ye pe bo aza na eloko te. Oh, Canada ezaka pays te. Bon, eza avis na ye, avis ya Frank Stemay, eza avis na ye donc omoni wana yaka palais na bango. Palais na bango. Yaka palais na bango. Mais ya komo. Ezaka ezaka tote au milieu du village ezaka un mois pe so ba benyo ba nozongisa game. Faut oya kobongisa na télévision. Bango yaka bongo. Aujourd'hui okolobaki na komi au milieu du village. Okoyamba no bato nyonso mpo na YouTube studio okotisa la. Mais kasi eza malangage balobaka ti. Nga nasala cop na nga po ekotisela nga la. Mais ntango ake kuna ba mais eza na droit nayamba bango kaka po ekotisela nga la moi mpe toyeba mpe ba A1 na bango. Eza ye. Otango oyo ba sur le terme ba mérite. Ba mérite yango est-ce que bozo mériter yango? Ba mérite yango par rapport à ni parce que totikali komona te na place moko tomoni te bosali cérémonie mo babengi artiste aza danger tomona bawera bazwa ba disque d'or bapesa bango yango en pleine concert. Pas la question. Prochain internaute, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu Lomata, la présentation de Kato Sakabino ici, actualité oblige, parce que désormais, Dieu Lomata a toujours à Congo et Sengo TV. Donc, j'ai le réel plaisir pour moi de recevoir pour vous Héritier Ibula, Naende Tokosolola, actualité à Ferre Gola les padres. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Sharon Zazi, Oza, au fond, homme derrière la caméra, un grand merci aussi comme ça. Allez, boss, Clovis, Mvipa, Papa Yabana, un grand merci directement. Je pense à mon vieux Bruno Lubika. L'argent propre, un bon monsieur, mon vieux, Aya Djudjungo, l'humain était avantageuse, patron éternel, pourquoi pas aussi. À l'unique et les 7 codes mondial, Aya Ouli Moucheni, na mon impression, na chaîne à la parisienne, moi, Sinzambe, je salue encore mon frère, Chris Mbemba Yokeba depuis Brésil. Donc, surtout sur le même langage, la Sharon Zazi Robin a déjà invité Nabi Lelo, Héritier Ibula, à qui je dis bonjour. Bonjour Dielo Mata, bonjour à Bandeko tout Barolanda Biso, au bazar disséminé à travers le monde entier et surtout à Bandeko balinga la culture congolaise et Kende Liboso et surtout bato balinga la bonne musique et bato aussi balinga l'artiste Ferre Gola. En tout cas nabi Lelo sur la question aux alayo, ba réponse aux ala vraiment yanga et puis là directement je tiens à dire merci beaucoup na ba vie na tout au ba soutenir nga de près ou de loin. En tout cas il y a na l'art na ye a rappelé na makofi na ezala a drissa motomètre bebazi beba tcha foin au monde yango mon vieux ba bon séjour depuis Paris. Merci à ya Bruno Lubika mbongo propre motema ya mama Linda depuis USA. En tout cas na PC bambote Sandra Ngata maman na petit Brown Junior na Brody Dizamachi restaurant ezalaka moko na kati ya ville à Lyon restaurant biso na biso 5 étoiles et pas vient na Sims voilà ensemble na Eclipse Lomingo toujours drapeau de Lyon Diogo Patrick et Timi Diogo na biso moko en tout cas Patrick et Timi depuis quelque part na bi kalamingi na merci Gaulois ba rozoye rosala be Patrick et Timi Diogo ba mbote na yo Yannick Kayenga kale ya mboka la vraie monnaie invisible DG Blaise Mpolo ya Pichu Botoko Ibunwa Tracy Elesia depuis quelque part aussi je te salue. Pourquoi pas l'assistance de tonton Elonga Kala manager Curtis Fabi le vendredi la soirée za ayo aux arabes ba question ayo ba réponse. Merci beaucoup na moni on appelle de Rolanga l'artiste Elonga Kala tonton donc je le salue par rapport un grand merci aussi na moni na boss Regan comixage communauté adolé construction agence autant bataillon a raisonné grand frère nanga propre le prophète Didi Bokunga de Lyon je te salue tout sur la siko benana héritier Ibula boni basango le padre Ferre Gola. Ouais le padre c'est journée bon na Paris bato tout babi ke Ferre depuis beti Adidas Arena no bougie azara na mabele wana na kati ya Paris donc bandeko bazali na nzala na ye ba komona ya tout moment bato ba na posane ba kokuta na ye et puis l'artiste na kati ya Paris wana après Adidas Arena akangaki maboko te l'artiste asalaki effort ya kozonga lisusu na studio mpona kopesa biso mwa type moko ezobima d'ici la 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 awa. En tout cas bandeko bakozwa ba cri ya ba Blaise créateur bazwi ba cri ya ba mwana Congo bazwi ba Kunzardo bazwi ba Dupidi ya mboka. En tout cas Ferre Gola a intitulé Tibo wana na kombo ya Merci les Gaulois. Merci les Gaulois. Merci les Gaulois. Na boule ni na boule bon pourquoi? A boule bon parce que sans ba Gaulois Ferre Gola zati. Ah ouais. Parce que so tali bien na nzembo ya ma liberté l'artiste abi ba Gaulois bazana nga toujours kaka boy. On comprend ba jaloux ba mela ba champagne sili pona bango mais ba Gaulois baza toujours présent. Pour soutenir leur artiste Ferre Gola. Si aujourd'hui bagaulois bazalaki te na bacombat tout oyo bakobundisa Ferre, mais la Ferre aza na top oyo aza nango lelo te, parce qu'il y a des Gaulois oyo bakofortifie Ferre. Preuve ane, Adidas Arena, bitumba oyo nyonso tozwaki na ba espace Schengen awa, l'artiste ayokokenda bamusicien bale 17, bitumba na nyonso, présence artiste sur scène alongolaki baya pensé ntango amonaki bagaulois batondisaki salle. Très bien, ouais. Parce que sold out esalamaki, mais sofa moto alave aya sikoyo, mpo moto akopaye mpe billet aye pe te. Ozomona, omona make no mwa 200 personnes mo mpe baye te, libulu moko elakisi wana te kote bato baza te. Mais bato basokolaki, baye sikoyo massivement, salle esali plein, bato mosusu libanda bakolia babrochette. Donc ezalaki ma fête. Mpo na nini? Bagaulois na ye na baamoureux ya bonne musique bazalaki présent. Donc c'est ça, merci les Gaulois. Très bien, mais ere olobi bongo, de ngai to mwa parenthèse wana moke, parce que lelo toza na lisolo ya le 15 juin mpona Genève Arena. Mais so tozongi mwa moke na Adidas Arena, tomonaki bato mosusu bafaire balancer bato bavideo na bafoto ke non, salle nde babaki sold out, ezalaki bongo te. Eza na bakote mosusu batiaki rideau, bakote mosusu ezalaki vide. Te, wana mo ndeti salle wana bato babengaki yango kikuku. So ntango babeti, babengi kikuku, na kikuku baotya barideau ndeni? Eloko moko moke. Eloko moko moke, baotya barideau. Donc toza na difficulté otya mwa na rideau. Yango moni Félix Wazeko alobi eloko mo na télévision, alobi omona motu mosusu, concert babaki ebanda 20 heures, mais yo okoti 18 heures, ozwi telefone wana ya moke, obandi kofilme, oloba osala etondi te, asali mpiaka. Abi bato bongo nde balobaka biso ya mise, toyaka na kisi, bato akoboma nde bato bongo. Ozo comprendre? Sikoyo bato akoboma nde bato bongo, parce que yo oyokaki da na matoi no concert esali sold out. Sikoyo et puis omoni mpe na nini, na page ya Adidas bakomi mpe sold out, mais sikoyo bato bakoya kosala mpiaka na fonctionne. Parce ata nasali mpiaka, mais nga nasali sold out, nalie dala, etali nga te. Mais l'essentiel ezalaka te non, artiste ntango aza présent sur scène, salle eza plein. Donc moi, makelele wana ya bamélomane ya bonne musique esalaka mpe artiste bien, emotivaka. To totala demi finale awa ti Real na Bayern, omoi te nani Vinicius so azwi ballon ke soki arate, azomotive kaka basupporter public. Donc bolamuka, boningisa, mpo makelele wana epesaka bango mpe mwa feeling mpona kojouer. Ozomona? Donc c'est un peu ça, l'artiste aussi ayi mpe na posa ya feeling wana. Yango omoni te retour eza bandeko batikala koloba oyo batia barideau, place batya rideau yango wana. Merci beaucoup, Héritier Ibula. Mais soki tokoti lelo, tolali, tolamuki, tomoni équipe ndambo mpe batikalaki, bamati mikili ya bamusicien, sauf ke bato baréclame biso, bamoni ke na bacommunicateur ondire tomoni kaka Virginie Manganga et puis bandeko mosusu nde bino olobela le padre. Te, mais so totali bien na bandeko tu bake poto, eza na journaliste ya YouTube ata moko takei wana. Faut toprécise yango. Nani, Virginie Manganga aza journaliste ya YouTube te, aza journaliste oyo alekaka na télévision analogie na biso awa, mais aza mpe na chaîne YouTube na ye. Mais en entiérité, bandeko oyo balobelaka artiste Ferre Gola, bajournaliste, biso tu toza nao na Kinshasa. Toyebi ke ngonga na biso ekobeta, à chacun son tour, inutile kowelela. Na mokili totikaka kozela te, po le padre ateyaki jour moko jamais kobongwana, même un jour, à chacun son tour, inutile kowelela na mokili, nazela te o na patientaki mpe te o. Ozo comprendre? Mais mpona bato sikoyo balobi, Héritier Ebula, balobi ke non, bato plus botikali parce que Ferre Gola asengaki par chacun fa apesa mbongo mo 2500 va mema motu. Donc na biso eloko mo, soki Ferre asengaki à chacun 2500 $, mais na minti Héritier Ibula mpaka na poto. Très bien. Po eza makambo mbongo te. Mbongo Ferre asenganga par rapport ani? Po mbongo Ferre aza nango, yango nga na nango te. Nga na débrouillard, na oluka ti 2000 wana mo teke ekopesa mpe mare abandi mo activité moko boye. Nayebi biso vérité, atonto elongaka, eza clair. 2000 wana, batika koloba ke Ferre asengaki bato mbongo. Ferre atikali kosenga motu mbongo te. So Ferre atikali kosenga motu mbongo, koma motu lokola Gouffre Gola akotika na Kinshasa, Héritier Ibula akotika, Fiston Fapaka na Kinshasa, tokozanga ba 2500 $? To mpe na bato nakobenga ya na nga ya Bwino Lubika, mbongo propre ye. Eye nakobenga mpe adrisha motomètre, eye nabengi vie na nga Sims na restaurant 5 étoiles, vie ya neni awa mafo de lokolo ekweya ekwei, Patrik Etimi Jogo, moto aobeta yango pampan, eye mpe mbala moko Ibula azwa akende na bato ebe, baFrançois Kabunu, baclem Blessing, osantima mbongo ya passeport mpe ebimi pa. Passeport expiré, mais là ebi nayesi wana passeport emi te, eza koexpire la, ebimi pa na ke mpe papa 2 jours na zongo. Bavie na biso kovo mambweni 5 étoiles bazali, ozo comprendre. Bato batika kolonga bahistoire mambo ba 2000 soki nini, rien. Ferre ayebi makambo osala. Omoni na Adidas Arena tozali na mopepe mosusu, esenga mpe na Genève Arena fo tozala na mopepe mosusu. Tokokokanisa eloko nyonso te ke biso te tokefana na France. Tant tokende Genève, moteke esa eloko te, eloko ya sika ezala te. Tokutani da na bato ya poto tu mosu akoloba: "Azali nanga da na Ibula, azali nanga da na Mark House. Ah, Genève nakendanga te, na kota ya concert Adidas." Mais ntango amoni ke Ibula na Genève, ah, Gouva na Genève, Fiston Fap azali moko, atombola azali nani, Trésor Moscou, Nasi Basele baa na Genève, ah, fo nakende. Omona ma Eliane Mbiavanga afuti mabia mati train na ye, ayeti Suisse, aye komona Héritier Ibula, ozo comprendre. Donc c'est ça, bato balongola bakokanisaka bamikolo te, mpe bakokanisaka baconcert te. So tala ata concert Adidas, omona c'est comme si Ferre abeti yango, abeti yango 2 jours, mais loko ebeti na deux pays différents. Tala concert wana bien, tala samedi, tala dimanche, omona il y a 2 jours différents et puis omona loko concert ebetami na deux pays différents. Donc c'est ça. Mama e 2024, Gavker toyeli bino solution mpo na baproblème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker tozali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans, na Gavker okosimba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine, bapapa tobosani bino te. Faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des sperme to mpe agrandissement de pénis, posa ya mwasi ekima yo, kimobali etelemaka bien te, awa yoka yango etelemi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture babengi nduta, bouton, tache, acné, Gavker baproduit ya solosolo, teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli. Tala ndenge obimi kitoko na feti. Tozali na gamme complet ya kopakola, ya injection, ya comprimé na ya suppositoire. Hey, ozali na problème ya hémorroïde interne to mpe externe, papa, mama, kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Mpo na maladi ya tension, diabète, AVC to mpe obésité, lobiko ezali. Perte de poids sans okota salle de sport, kisi ya injection mpe comprimé na Gavker bikalibela. Olingi okima suki mpe mandefu ya pembe, benga biso na lombango to awa tozali na solution moko durable. Baproduit na biso nyonso ezali 100 naturel mpe esalemi na baplante na baindustrie ya Angleterre mpe Allemagne. Benga biso na nimero oyo: plus 44 74 05 65 35. C'est ça, mais ce que tozongaka na mambo ya voyage nano, totelema wana parce que tomoni mpe bagrâce Mbizi, bandeko basali mpe baanalyse ebele, balobi ke non, Ferre Gola amemi bandeko bavoyage na 4 minutes, balongo mpena bo malemi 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 malemi, bamona Grèce, bakoma bazwa train na minute oku bakomi oyo banéglige bango, bakomi te. Donc totanga classe, non? Totanga classe. Oui. Bafrançais mo batu balobaka: "Tout chemin mène à Rome." Sikoyo nanga motu na mati na nga, par exemple nake Turquie, namoni Grèce, après nakoti France, où est le mal? Mc mpo matiaka mamo na njilo te France, mais mona Turquie te. Me nga namoni Turquie na na avantage. Yamona Turquie. Ni omona Turquie, yo oza nano na France ti okendaka obwaka ngunda oluka dok oyo omona Turquie mokoni. Me nga nafandi mosusu 5 jours na Turquie, nafandi 5 jours na Grèce. Bandeko baka na Grèce bakota France ti. Napesi Mati Mabila mbote, bauta kozala lobi na Mati Mati Mandoi na ye Mati de Gaulle, auti Grèce ti akoti France ti. Mosusu na quartier nango bayebi ke Mati akaka na Grèce, mais oke Mati akota ne bafrance aller comme retour. Bon. Akokende mpe Belgique. Ozomona sikoyo nzela kokata ni baoloba bamati na bamati mutuka to bamati avion. Bayebi bamati avion, avion ya business, avion ye tuna na ye Grâce Mbizi, ntango azalaka na Brazzaville, akenda poto na moyeni. Komo bato balingi koyela bato baleson moko ezanga motu na makolo. Biso kaka bacongolais, bato tosalaka biloko ebimisaka biso trop kibassesse. Comment voyage ya motu, ata motu ake na moyen ya kokata, oyeke bato mosusu mpe bakende bavoyage ndenge kokata, bamata badingi lelo bana baimmeuble ba 4 niveau na Kinshasa. Maintenant moto omataki na njila, okende tout droit nango te. Bon. Okosomba na bibwa, nafingi bibwa te, mais okosomba na bibwa po ebika na bibwa, nakosomba eloko ya 30 000, mais mpo so 30 000 oyo yango na ngiringiri. Ozwa L. Mais soki oke na Bibwa, opema 20 sur 20, 30 000. Bon. Mais soki orisque, obika oya Bandal, ozwa sikoyo L to ozwa Y. Merci beaucoup, Héritier Ibula. Tozo continuer, mais nayebi te heure lelo soki ozomona intervention neti ya Vasco Mabiala, moto azala mpe proche ya Ferre Gola, ake na ba ndenge akendaki wana, biki lelo soki lelo bato bagola bozoloba deux fois deux fois, mais bobosanaka deux fois deux fois na groupe Jet Set ezali. Et puis eza na bato mosusu, atangi même bamark House wana, atangi bailunga, alobi kaka mambo akoloba ebele mpona kodiminuer Ferre Gola. Bayilunga basali nini? Non, alobi ke bango baza baa mpe bato ba deux fois deux fois. Ferre ye moko aza moto ba deux fois deux fois. Mark House kuta abomaka bana na ye mpona bamambo ya musique wana. Donc voilà. Mo te aloba makambo oyo ye moko amaîtrise te. Aza boye, alobaka anomela, anosenza makila ti makila ekenda esila. Pourquoi fala kufa ti soki Ferre abandaki koutiliser ye? Mais Vasco Mabiala kozala na vie te, fala kufa ti fala kufa. Oyo mela bamayobike na sanza bamakila. Mais quand tu viens à la télé, booloba makambo, bookanisaka bonuire Ferre. O bonuire Ferre te, davantage bozofaire repousser sous Ferre makasi, bokomisa Ferre makasi. Ferre oyo répondre te, to mpe bacommunicateur artiste Ferre bakoya korépondre bino te, mpo topesa bango crédit te. Totikala mpe bango crédit te. Parce que Mabiala na Canada, kufa na ye déjà. Akufa ndeni? Oh, nalobi ya intervention naosala par rapport à nini? Vasco Mabiala ozali pembe na baartiste, ye alobaka anopousse Ferre abeta baconcert ya minene. Mais ye aleki na combien d'orchestre avant ke kofanda na Canada? Aleki na combien d'orchestre? Afandaka na Ris Matadi eti amema Ris Matadi wapi? Plus d'avantage, Ris Matadi aza kokwea, aomonana na te. Mwana bato anobeta musique na odébrouille, bazali na pembeni na Vasco Mabiala, amema ye wapi? À part Vasco Mabiala kofanda pembeni na Ferre, depuis alongwa pembeni na Ferre, yebisanga afaire propulser musicien neti nani? Bandeko wana mpe ntango bayaka kopose bango baquestion, bazongisaka mpe bango ti soki Vasco Mabiala so azalaka pembeni na Ferre te, na ndenge kaka Vasco azaleli na alingo ayeba ye, aza na bien te na bomoto bo aza. Je te dis, aza na bien te. Abien te. Abien te, elongi molili, abien te. Elongi molili. Elongi molili ya makasi, aza bien te. So basi mo basalaka so, so nazalaki mwasi Vasco Mabiala, koleka na nzela na nga te, nakolinga te mobala kele bongo. Ah. Je te dis franchement, oh, abien te ata moke. Amabe bo Canada se yo mona te. Moto na Canada ye mpe bo aza na eloko te. Oh, Canada ezaka pays te, ezaka pays te. Abi omona ba vérité. Na omoni koto na ye kutu ekosita to elongaka te. Na ndimi ata tiaka Kongo ke personnel. Ondimi tiaka Kongo? Ah, eh. Mais parce que ozo réclamer par biki, on dirait bureau ya Ferre nde bazo ti bongo na niveau ba refus ya ba visa na soit Schengen, bazo embrayer eza mpona bureau ya Ferre, bayebi te kosala baprocédure, parce que bango ere ye azalaka na Ferre. Ye azalaka. Bazwa bavisa ebele mbala mo, bavoyage. Ntango azalaki na Ferre, ntango akendaka Zénith. Bazobeta bavoyage ya poto, bazwa bavisa mbala moko ebele na voyage. Alors ayi bokomozwa ba 10 visa, bokanga bamenoa. Zela, mama olobela na sens te. Ntango fe Wera azwaka bavisa, amema bato ena obeta double Zénith, bazwaka combien de visa? Wera auti okotisa bavisa, auti okotisa bapasseport awa mpaka ebeta concert nga amema 100 personnes. Siko na qualité ya Wera, aa na bureau mabe, tosolola ti Wera na bureau mabe, babete refus, bazwa te eloko te. Tomonako bato bakenda na ambassade koréclame na maison Schengen. Mais sikoyo Ferre, so babiki baopesa te. Ferre amemi une affaire de 26 musiciens, de 26 personnes plutôt, na poto. Baomona bato yango na poto te. Bamoni ve Godefroid Mbembe te na poto, bamoni Tracy Eleza te na poto. Oh, sikoyo bango baolinga bureau ya Ferre esala ndeti mosala nini? Parce que ba DG Bezepolo, bapichu botoko, badie merci gata, bango tout baosala mosala na bango na el poto na el Kinshasa, baosala mosala. Lelo orchestre baVasco Mabiala batika Ferre na position nini? Oyebi bato ebele bayebaki Ferre po aremonte lisu makasi. Ferre, c'est fini pour lui. Nasepeli na Mige Niema na émission basali na Tracy, il reconnaît très bien, azalaki parmi ya bato baempire du mal oyo bandimi eteke Ferre Gola komata lelo na puissance. Nasepeli ne mpo aza franc, aza vrai. Alobi oyo eza euti na kati ya motema, abi y compris nga. Na bando ndima te ke Ferre akóma na ba 11 oyo aza nango lelo. Yebisanga quel artiste oyo afanda pendant 5 ans na mboka oyo, abetaka te, abimisaka bati, bafandi na ye, ake poto, azongi, aye kobimisa album, bakangi, akoti prison. Befort wana bakobetela Ferre maboko te. Abeti Stade de Martyr sans sponsor, sponsor aya te. Baboyela Ferre Gola kopesa ye basponsoring. Ata oyo azolanda mikolo oyo nani, société ezolanda mikolo, ekomi kolanda biso makasi oyo nini, na otanga nkombo te. Ozo comprendre? Ezolanda biso, ekomi donc événement nyonso affaire, afongoli miso, asigne contrat, aopropose bamontant na ye. Mpo na nini baloba kutu babi ah, toomona ngwima te, so totie mbongo na biso, tondima vraiment te kokosala plein na Martyr. Baboya Ferre, abeti Martyr wana sa sponsor. Yoyebi basociété combien elela lelo? Ferre ate beta double Adidas Arena, atikali kosala ata sport moko te, atikali kosala ni conférence de presse ke ya koloba te: nasengi na bagaulois bosomba babillet. Ferre abimisi date lelo, après 3 jours sold out. So baexploit wana nyonso Ferre Gola osala, bakondima ye te. Merci ya kolobi de bakondima ye te. Mpo na ngai, nakoloba félicitation na Ferre Gola, parce que auti kozwa trophée ya meilleur artiste ya Afrique centrale. Nayebi te, Héritier Ibula, votre avis impressionnant par rapport à trophée wana? Eza bamérite ya mosala. Eza bamérite ya mosala, donc bravo à l'artiste, bravo à l'artiste. Eloko moto azomérite, moto azosala mosala kitoko, soki azwi trophée ya boye, parce que tomoni mpe na soirée, donc eza mérité, eza mérité. Donc bravo à l'artiste Ferre Gola, bravo na baorganisateur ya trophée wana, na ndenge vraiment ba Ferre Gola abimi meilleur artiste. En tout cas, félicitations na l'artiste Ferre Gola. Félicitations na artiste Ferre Gola. Mérité Ibula, tongo tokota mpe makambo mpe ezosala makelele mingi na internet to lelo, eza sortie médiatique moko Charlie Prince asalaki oyo. Te, asalaki, faut bongisa question, asalaki sortie médiatique te. Lobaki journaliste youtubeur ya Charlie Prince, chaque jour akosala bémission. Azosala bémission mpona kodésinformer baamoureux ya bonne musique. Kodésinformer? Oui, aosala mpo moto asali sortie médiatique, moto afai na palin, asalaka su bémission te, abimi ya lokola Ferre ndenge abeti baconcert, asali no sortie médiatique te. Ntango akobima, opose sikoyo question bongo, sortie médiatique ya Ferre. Ye aza journal mpona baboye, loba boye: Héritier Ibula, excuse ngai, Héritier Ibula, journaliste youtubeur Charlie Prince. Neni omartele, ozoinsiste kaka journaliste? Kala journaliste youtubeur akima télévision locale. Akima? Akima ti. Oh, oh. Apréféré asala nde chaîne? Apréféra te, akima. Amoni ke salaire azozwa na bachaîne ya télévision aolekisa temps. De préférence na kotia esprit na chaîne YouTube na nga, poso nakoti 1000, nafuti pala 500, 500 apesi jeune oyo baotravaille ne wana, oyo bazalaka nde na même chaîne. Bango mibale mpe bakima, bango mibale bakima. Yo wana kombo wana otangi yango wana, Jimmy nani, ya badanseuse boye neti ye kutu na chaîne na bango wana, kosalaka émission ya badanseuse wana te. Na chaîne wana fo bafandelaka komba Ferre, akoyamba badanseuse, bafali ya barobino, akoyamba bango ti. Kasi ye moto ayambaka yo, yosola bilongolongo, eza sortie médiatique te. Bazokoka koluka ne mbongo na YouTube mpo futa pale. Ofuta pale. Kasi Mais on dirait babi ye azo, on dirait ayebi Ferre bien, akobeta kote koswa. Ayebi Ferre bien, akobeta kote koswa. Nalobi eza makambo soni na age na libanda ya nango, aloba abeta kote koswa. Yo kobeta kote koswa, moto aleki yo na ba 11 wana na difficulté, makambo ebele. Baninga na bakoma koleko na aura, okoma kofanda kotongaka baninga na bajournaliste ya télévision, eza kitoko te. Ce n'est pas dit so artiste apusi yo pembeni te, tokoma ofanda noki oyebi nga bien, oyebi nga bien te. Ye da azokimaki kaka tasaka na Hervé. Ferre Gola ayebi ye mpe bien. Moi Charlie mamba oloba ayebi moi soko asala bon mpo wani susi na eza Ferre abenga ye. Oh. Susi na eza bonke Ferre abenga eza Charlie mamba nyonso po Ferre atikala kobenge te. Ye nde akolemba. Omoni, omoni teke mutu ntango osala bémission trop, fallait kutu bémission osala tema bato baolobela yango te. Fallait oyaka ata monene, mais ozoya monene te, plus davantage ozo maigrir, ozokonda. Azokonda. Azokonda, mais tala Charlie bien, tala Charlie, tala Charlie ya 2023 na Charlie ya 2024. Tala elongi wana, omona te Charlie mposa aokonda, aokonda makasi. Est ce que boregretter mpe ndenge lelo aza su pembeni na bagaulois te? Ah, toregretter na neti na nini? Mpo ya biye ondia ando mema mpe babi bando comprendre azali nde peut-être y compris, mais bando pesaka ye quand même raison après ke yo balusu yango olela Laurent Tendance asalaka boye, azobela, alobaki yango. Te, toza bato yaya. Charlie Prince pa ya Ferre, Ferre aoregretter nini so Charlie Prince alongwe pembeni na ye? Ferre aoregretter teke musicien oyo ayembaka liboso wana longwe, aregretter ete Charlie Prince wana journaliste alongwe. Héritier Ibula, totema na podium te, mais toyaka kolobelaka nde artiste. Très bien, ouais. Soki omoni que ça ne tient pas, pourquoi tu viens? Si ça ne tient pas, tu viens à la télé pour nuire la maison là où tu étais? Non, il faut enterrer, te changer page. Artiste wana mpe place afanda, atala abi ah, Dieu lomata nde olobelanga, mais atika na ye, bakoma olobela ne artiste wana, c'est bon, pas grave. Jour mosusu mpo akobenga yo, bokofanda mpe bosololi. Mpo na nini basecret ndako obeta te? Mais yokomi kobimisa basecret ya ndako. Lobi kuna alandi ye mwa baextrait, akomi kosimbasimba bakofi o par rapport Kofi ndenge aza wana, Ferre kutu faye na Adidas. Mpo oloba bien, oloba bien te, ngo mema zigzag chemin ke Wera asalelaka Ferre video mpona kotinda bato baya na concert Adidas. Wera asali video après combien de jours? Adidas Arena esala daya sold out. Wera asali kaka video tanke petit na ye azobeta ndule, azongisi kaka ascenseur ndenge Ferre asalelaka mpe video ntango Wera enobeta na Londres. Na Londres, ouais. Eza mabe te. Sikoyo akomisi yango nini? Donc ndenge Ferre abengisaki Kofi Olomide, mpo na ye eza mabe. Azoluka sikoyo acréer moto moko boye entre Wera na Ferre, donc entre bafanatique ya Maison Mère na bagaulois. C'est ça souhait ya Charlie Prince. Souhait ya Charlie Prince, aza na souci bavideo oyo Wera osala, asalelaki Ferre. Donc Kofi mpe na retour asalela yango mpe Fally. Mais awa abosani ntango Kofi alobaka babeta U Arena, tomona ata soutien ya Fally te asalele video, tomona te. Fally abeta ex Bercy awa, atango aoloba te Fally moto azongisa musique na poto. Azobosana ntango Fally atie date, Ferre epa atiaka date, Fally abeta na Casino de Paris, tosalaka mpe sold out. Mais bamusicien tout basalelaka Fally bavideo mpona kosoutenir ye, mwana mai beta ndule na bavie. Charlie Prince aobosana. Abosana ngo. Aobosana biloko wana tu. Kokanisa te ke so motu moko afai na poto atieli yo telefone ande opesa ba A1 o nde eza boye, nde eza wana na kobeta secret ya concert ya Zénith. Ozalaka na concert te, secret nini okobeta? Donc mutu nde ezobenga yo, nde azopesa ba A1 yo ya nango na te. Biso tu bachargeaka biso, moto aya na poto apesa bacible. Héritier, omoni Fally asalaki place boye ya mabe, tala boyeboye, baimage yango oyo. Mais ce que lelo ere Héritier Bula ozotala lelo nde tolobaka concurrence ya Fally na Ferre Gola ndenge ezokende na musique lelo, selon yo lelo, qui mène aujourd'hui? Na azomene moninga. Bomwa te, Fally aza kao. Fally akao. Oh, Fally aza kao ti. Ah. Moto azwa batrophée, azwi badisque d'or certifié. Disque d'or ya wapi? Certifié ya bongo. Wa bino nde bato bolingo botyela maki. Yo mateke disque, mama, disque d'or yango eza boye, mame mame. Yo mona ata bango baolobela yango. Balobela yango te. Eh, balobela yango wapi? Ke bazwi déjà disque. Bazongo wapi? Bazongo na fonction nini? Balobi ke azwi disque d'or wana, ateki plus hors France. Na kati ya France te. Oza produit na France, producteur azalaka na France, oza mpe aime nde toyokaka, oza international, moteki hors France ebele. Tosala bavérification, toluka te makambo ya disque d'or. Bafally tolinga suki olobela yango te mpo mal à la tête. Ah. Bonjour bino, bozwango kasi. Kasi biso ntango tozwa, biso toyaka na correction, komona na soirée ti place babengi ma Ferre Gola nde baivoirien babengaka ye Ferre Gola, nde babenga ye Ferre Gola. Ferre Gola mati, omoni teke tozwi trophée na cérémonie, yomoni Ferre kuna alakisaka bango kaka ke non. Trophée ebetaka miziki te. Ngai nani fona beta miziki mpo trophée ya. Donc mérite yango wana. Tozwa best mélodie awa na Sony Music na Afrique du Sud. Il y a des images. Faire akota boye, Sony Music e remercier, epesi ye mérite. Pourquoi? Parce que bayebi force ya artiste wana. Donc eza nango teke toloba mona minute oyo Fally azwi maki sambeta adauli. Ebo awa air bato bazolobaki no na prestation ya Ferre Gola, accoutrement na ye eza kaka kolanda ndenge Fally alataki accoutrement na ye. Malgré tout bamono ndere. Nakoloba na yo, Delomata, okolata short no ya boye, même couleur oyo olati, nga mpe nalati, mais oyo yo awa basinga yango ti, mais oyo basinga mike ti, oyo nga soko bakotiango basinga minene, kota poche mpe batiango monene, mais eza couture moko te, eza elamba moko, mais couture moko te, couture différent. So otali elamba Ferre Gola alataki, otali na oyo Fally alataki, etali kozala ata même couture te. Bandeko bacompare po elamba oyo alataki dimanche, hr alata yango. Fally botanga hr boye, mama otanga Fally mpo elamba Ferre alataki dimanche, bolobi e samedi Fally alata yango, mais soki oyo alataki dimanche, mpo tomonaki mpe hr alata yango ti, soki oyo Ferre alataki na oyo Fally alataki eza même couture. Fally alataki so ya rose, so ya mauve, so ya nini, Ferre alati ya pembe. Ezalaki significatif par rapport ya entrée ya artiste na nzembo alinga kopesa biso na début ya concert na ye. Ezalaki message ya pe alati pembe pembe. Elamba na nini nango, couture nango asuki awa, oyo a Fally ezalaki molai ti awa. Siko na ndenge bazo bato mosusu lelo to bana ngambo neti bawarrior bazoloba, Ferre Gola azopreste baconcert ne kaka na basystème logique moko ya kala oyo lelo ezalaka su te. Lelo ekoma concert eza mpenza podium, faut ezala bien équipé, mais Ferre podium eza saturé, bato mambo ebele ebele. Balukuta. Bato yango bazalaki wapi? Bato bautaki wapi na concert? Mponi bato baza na lokuta makasi boye? Biso totala concert, concert kutu ezalaki en direct, concert ezalaki en direct. Oyo kutu ezalaki osombi kaka de likofi, otali concert, baokanga bato te. Awa na Matonge ya bato batali concert, so epesi bamona na podium ezali saturé, bato bazalaki te. Balingaki kutu système wana te. So omoni Ferre Gola na deuxième concert, na dernière minute avant concert esila, asengi na bamaître abi botika bato bamata, bapesa bato bamusicien balaa. Bato badéplore babeloko wana, koloba yango te na te. Aloba te mpo na nini? Na na ye aloba te. On est des Africains, biso towana ebeteli na biso, tobetaka ndule. Bon. Mais comment so tokebeta libanda okosi libanda oyo bamindele bato batondeka na plein? Bon. On était toujours des Congolais, des diaspora congolais. Totika kobeta eloko ezalaka te. Yo te, bato baodéplore par rapport à nini? Tomemaka bamusicien na Poto, babeti ndule, et puis na nsima nango faut bazwa ba quelque chose. Logique. Ndenge nzela bamusicien baoya, bando otya bakar na mai, bomona mopepe. Fala mema bamusicien na Poto, bayaka, bayaka na nini? Na mopepe. Zela bamona biso nde. Bayaka na mopepe te. Mopepe nini baya nango? Zela yo komona mopepe. On connaît les games, eux on les maîtrise bien. Vous allez sentir la niatakance jusqu'à moi l'épinière. Parce que lelo oyo, lelo tomoni Fally kala mingi tawatya date ya double Stade de Martyr. Nayebi te, est-ce lokola baFerre Gola mpaza wana en tant que mwana Wenge, ye baka ya kolongola yango? Te, biso tobeta double Stade de Martyr te. Te, na biye. Ye azobeta so, biso tobeta double Tata Raphaël. Double Tata Raphaël. Eh, Ferre da auta oloba ngo na conférence de presse, alobaka kobeta double Tata Raphaël. Bokozala surpris ya mosusu arrivé ya bamusicien après 3 jours, tobeti double Tata Raphaël na mopepe wana. Biso place touti, tokozonga te. Mpo tozonga, faut toya na stratégie mosusu. Très bien, ouais. Comprendre, faut toya na stratégie mosusu. Fally acomprendre ke abetaki concert wana, arata yango. Arata yango. Asala plein, mais arata yango. Sur le plan ya prestation, arata yango. Yango moni ke concert wana, preuve ane ezalaka te. Ata U Arena wana, Fally azongela yango. Kanga mamu na biso lelo, omoni U Arena, Fally azongela yango. Barata mpe makambo ebele. Barata makambo ebele. Ferre abimisa intégralité Adidas Arena ya samedi na le 20. Vous allez aussi comparer sur so baza makasi. Soki Ferre abimisi concert ya le 20 na le 21, bango mpe babimisa concert ya U Arena. Depuis topesa bango devoir ya Stade de Martyr, ti lelo babimisa te. Eza le seul concert oyo ebetama na Stade de Martyr, etekama na Amazon France. Nakovale bafasi te, bandeko bakotaka, bakota, baotala. Merci beaucoup, Héritier Iboula. Toujours continuer parce que doit chuter peu malé malé, mais maintenant on a question babi lelo bato badéplorer. Guerre elongwe na musique, on dirait comme okota na ba vie privée, parce que mpona se voiler face te, tomoni bapique moko oyo Charlie Prince alobaki sur ex ya Le Padre, ebeti ndenge ebetaki wana. Tomoni mpe bino mpe boye na réaction na yo, mona mpe susu nani Manike oyo ya lisusu na réaction moko abiki ye kuta yebi la femme ya Ferre Gola très bien na bavideo. Soki omeki akopanza mpe po ebebaka, soki obeba wana nayebi te. E mpo na yo, impression na yo, analyse nini okosala ekomi baguerre bongo? Wana eza nango miziki te. Mutu omoni na minute oyo, eloko Charlie Prince nde moto aprovokaka yango, alukaki yango. E omoni, ex ya mutu aza déjà femme na ndako ya mutu. So bato baoya na télévision mpona komassacre to mpona kosali nkombo na image ya kitoko te, eza vie privée amosi ya mutu. Mamu tolobaka na bainternet, makambo mosusu yaka so tokomi devant bazuzi, tokokaka lisu te, tokomaka o te mpo ye bango bapike yango. Anayaki koloba boye, mais est ce que makambo nyonso boyo koloba eza vrai to eza lokuta, to eza kaka mpona kolesa YouTube studio, to eza kaka mpona kosepelisa batindelanga 100 dollar, batindelanga 200 dollar? Ana Ketchup amwasa motu ti. Très bien. Amwasa motu. Bato kaka bazonga na question oyo sango atunaka Ferre. Ferre alobaka deux fois ayebi ye te. Yes. Akoloba akoyeba ye mpe. Mais akoloba teke nayebi ye mpo baotuna ye boyebana wa mpe ekoya barelation ni boyande kogarde. Omoni teke soki Ferre alobaka na émission asango ke ayebaki Nana, maintenant makambo ebimi, bango bapesa na ye raison to banga bakondane nani? Point d'interrogation. Na mai nyonso bakoloba vie privée to vie cachée ya baartiste na biso, tokoya koetala yango te, parce que bada na bana oyo bakoli. Oyo tomoni mpe video ya oze nde bafilme na butu. Te, eza makambo ya kala. Wana eza makambo ya kala. Eleka déjà. Balingi bazongisa yango kaka. Obi. Wana bazongisi yango kaka na bulu kaka, bazongisa image. Bon, eza kaka ba eza kaka bato, eza kaka bato allez comprendre. Neti nga, terrain wana nalingaka vraiment kokota yango te, mpo na responsable na marié. Biso mpe tozalaki na ba ex. Donc nakoleka mpe na nzela, namoni mpe ex na nga mc, je suis avec ma femme, nakoprésente te, mpo ex wana mpe akopianga mbote te. Akopesa nga mc mbote so amoni nga moko, comprendre. Mais so toza na mwasi na nga, so apenga mbote, apo mwasi na nga otuna nga aza nani, so naloba nini? Aza ex, azalaka ex, bosololaka basi ebotaka haine. Merci beaucoup mpona kochite nao déjà question. Soki eza nalobi na ngai natuna eloko oyo, parce que tolandi intervention moko ya confrère na biso Frank Stemai, abaki mpona ye pour l'instant artiste Fally aza numéro 1, parce que numéro 1 c'est périodique et puis par rapport ya bamérite. Fally mpo bana bamérite ebele koleka Ferre. Malgré tout, lelo bango baleni baza likolo na musique congolaise, mais Fally mpo aza nano numéro 1 parce que na baterme de mérite aza nango ebele koleka Ferre Gola. Votre impression, votre avis? Bon, eza avis na ye, avis ya Frank Stemai, eza avis na ye. Donc omoni wana yaka pale na bango. Pale na bango. Yaka pale na bango. Mais ya komo Ezalaka to te au milieu du village, ezalaka un mo mpe so babengi yo, babino ozongisa game, fo oya kobongisa na télévision. Bango yalaka bongo. Aujourd'hui okolobaki nakomi au milieu du village, okoyamba no bato nyonso mpo na YouTube studio okotala. Mais kasi eza malangage balobaka ti ana osala cope na nga po ekotisela nga la. Mais ntango ake kuna bame, eza na droit nayamba bango kaka po ekotisela nga la moi mpe mpe toyeba mpe ba A1 na bango. Eza ye otango oyo ba sur le terme bamérite, bamérite yango, est ce que bozomérite yango? Bamérite yango par rapport à nini? Parce que totikali komona te na place moko tomoni te bosali cérémonie mo babengi artiste aza danger. Tomona bawera bazwa badisque d'or, bapesa bango yango en pleine concert, baya bapesi po vane bauti obeta U Arena, baopesa oyo bapesi ye plaque, me bakepesa na coulisse. Tomeka mpe moto aza professionnel, moto aza na bamérite, est ce que babiloko bon, ça peut se passer comme ça? Non, malgré tolobaka œuvre humaine ezangaka baerreur te, mais faut tomeka koéveiller na babiloko, surtout batitre to bamérite oyo eza honorifique, oyo esalaka ke aide artiste. Et honorer artiste, faut topesa yango artiste avec longoni, avec cérémonie. Ozomona, esala na sentiment. Bon. Ke ntango ofanda na kiti ma, babengi yo Dielo Mata, en tout cas obimi meilleur journaliste ya année 2024, ofandaki na kiti, bato bandi obetelo maboko. So likolo nango, moto apesa trophée wana, aya mosusu eza Mami Ilela, tu vois ce que ça veut donner? Aya mosusu vie na biso Jean-Marie Kassamba. Ok, est ce que lelo tokotuna Héritier Ebola, est ce que guerre eza entre la team Wata na Jet Set? Te, toyaka na guerre na bango te. Totikala jamais osala mpe guerre na la team. Na tomonaka ba na baémission ndenge koma mwa mame mame. Te, mame mame ya nango te. Héritier Watanabe, il fait son travail, asala mosala, et puis surtout na sedon ete aza concentré mpo album na ye Chemin de la gloire, non? Oui. Te, mais eza mwa malili, faut achauffe chauffe yango to mpo elamuka. Ya mwa malili. Eza mwa malili, faut promotion eleka mwa trop mpo osala nini, emata, parce que banzembo mabe eza na kati. Donc faut banzembo wana bato bayoka yango. Surtout bolingi bozwa sikoyo ta na bino na polémique mo te, boke na distraction ti boyaka korépondre, ti bosalaka promotion Chemin de la gloire, banani baokoya, banani baomata. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Merci beaucoup, Héritier Eboula. Tokomi vraiment na suka ya entretien na biso na yo. Nayebi te, mot de la fin na yo par rapport ya émission lelo, epi bambote na bandeko. Nasengi bandeko tu, bagaulois tu, bakende kosomba billet na bango ya Genève Arena. Très bien. Nde namoni déjà makambo ekomi kokende rapide rapide. En tout cas nasengi na bagaulois bamoureux ya bonne musique, en tout cas bokesilisa babillet ya Genève Arena, ekosala bien. Ngai Héritier Ibula natindi bino, en tout cas bosomba, tozongisela artiste Ferre Gola ascenseur. Et puis bandeko baa na France, en tout cas bosoutenir bamusicien na bino ya Jet Set mpo bolingaka bango mingi. Ce sont des artistes oyo basubir bapeine ebele awa na Kinshasa, ti bomona bango bongo na Poto. En tout cas baa baartiste lelo so tokoki koféliciter, eza meilleur orchestre oyo lelo tokoféliciter, oyo bakopesa bango mpe trophée mpo artiste Ferre Gola bakangi basali boye, mais bamusicien wana bazalaka na Jet Set, donc bazomérite vraiment bavoyage wana. En tout cas, quant à moi, Héritier Ibula, je dis merci à Janis Sita Chunga Mputu Banga Muchuri, le gourou du temple et du temple. Merci aussi à Venanga ya Loboko Mbenga, ya Loboko Mbenga ya ya kati. En tout cas bambote na yo. Merci na Eliane Mbiavanga oyo atali biso. Merci na Gigal Fiele et maître pas comme les autres. Merci aussi, félicitations à mon ami Killer Tulesi, Yamina Nzumbu. En tout cas, bokomi déjà motobe. Killer Kilesi, félicitations mon frère. Félicitations na yo. En tout cas nayebi ke kala mingi te masolo yango eza kopesa ndenge déjà epesi kitoko. Joyeux anniversaire à toi, Bayo Chudi, balobi docteur na biso Bayo Chudi. Happy birthday to you, vraiment enjoy na yo. Et puis merci à papa Clovis, napesi papa Clovis mbote depuis Londres, napesi aussi maman Nadine Ntsala mbote depuis Londres. En tout cas bandeko tu balandi nga, et puis merci na yo Merci na ndenge oinvite nga mokolo ya lelo. Ok. Merci beaucoup. Je pense que ça n'est fini. C'était là Héritier Iboula, donc l'un des journalistes, donc ndenge la pour faire Robin. Donc je pense que tout ça, l'analyse beaucoup sali. Et donc ma plaisir na bandeko tout balandi biso, pourquoi pas un grand merci na ba Gaulois, na ba Gauloise tout, un grand merci na ba tutu oyo ba s'abonna awa na Keo nde tobenga yango Congo Esengo TV. Un grand merci à Charo azaki au fond et derrière la caméra, pourquoi pas aussi la confiance ya papa Clovis Mfipa. Merci beaucoup, Nadine, je dis big dédicace à vous, Nixon Boutique, Pao Nixon Boutique, big dédicace à vous. Na saluer bato tout balingaka biso, bato tout balandaka Dieu Mata, Maître Carole Chaminga, le jeune du barreau, je te salue. Donc yo yebika na ndenge système tosolaka déjà. Quant à moi, je dis au revoir.